Mbote na bino nyonso bandeko balandi ya Shilo officiel télévision to pamboli nzambe pona temps pe énergie bozali ko pesa pona kolanda ba programme oyo tozolekisela bino na esika oyo boza vraiment na mutu ya makasi koleka parce que soki bino bozate moyen ba émission to pe moyen chaîne na biso oyo ekede liboso ezate to yeli su liboso na bino juste pour la émission to salaki ya pourquoi la différence et to lobelaki la fois dernière sur habillement topé et la télé et awa siko to kolobela makambu oyo to kokaki ko adresser yango na vidéo ya liboso te please to bondeli bino bolanda yango et ceux qui bozana ba suggestion ceux qui bozana ba proposition bozanga te ko sala biso signe et ceux qui dans nos abonnés zoa occasion ya ko s'abonner et puis au partager vidéo oyo parce que to ebi ete eko sunga bandeko ebele tika ete nzambe apambola bino alors sans plus tarder tozo lekisela bino na plateau bomona bandeko oyo to yambi. Juste na kati ya plateau ya Shilo officiel TV to yambi bandeko basi mibale pona kosolula masolo o ezali ya motuya boye to koki ko banda mbala moko te sanke to yeba banani yango to sola na bango boto opesa malobe pa na bango ba se présenter to yeba bango comme ça epesa biso efungula biso nzela ya ko banda masolo na biso mama kombo na onani. Merci papa. Langai Madame Stéphanie Bolingo Cambodia na wuti na Raleigh North Carolina. Wow. To pambola mi na présence ya Maman Stéphanie à la Raleigh North Carolina. Bongo mama yo kombo nani to sepeli kombo na yo. Boye soko ko yebisa biso yo kombo nani o wuti wapi? Merci kombo na ma sœur Divine Monga na wuti na Raleigh North Carolina. Sœur na biso Divine a yepe a zaka kana mboka ya Raleigh na North Carolina et North Carolina pour la bateau ba yebi yangote eza na kati ya États-Unis d'Amérique. Beba mama ba ye lelo awa ndenge tolobaki pour la suite ya émission na biso. La fois dernière tolobaki tosalaki émission sur pourquoi la différence et tolobelaki pour ya motuya o ezalaki et la télé topé fashion tolobelaki pour ya motuya sur et la télé et tant que tolobaki yango tozui ba feedback ya bato ebele yango siko ezalaki ke to adresser makambo mususu oyo tolobelaki te. Alors pour la kobanda émission na biso sœur Divine, est-ce que vous pouvez expliquer biso d'abord fashion les années? Fashion les années tu expliquer que la première tour les années que là et la télé. Et la télé ba tu bazola ta nikula bino. OK. To donc to ye kolobela sur et la télé ndenge bato bazola ta. Maman Stéphanie, na mono la tiki toko. Bon siko et la télé abo siko to kolobela ya ndenge nini kasi na comprendre que toujours la télé à Kilo. Par rapport, il y a d'autres personnes, papa, dans une guinée sous Afrique, dans une Afrique, il y a ceux qui m'ont dit dans ce sujet, comme vous savez, la landi batapoto. La télé, toujours la télé, il y a Bima, il y a Mabé. Merci maman. Maman badi biso balaboko la eloko boko ya mutuya mutalati jipa mokuse alobi alandi bato apoto. Bon, est-ce que ça m'a bien pendant muta bimalaji pa mokuse à s'exposer tika d'autres dans son libanda? Ah oui, ça m'a bien parce que la Bible nous dit notre corps est temple du Saint-Esprit.
nakoki koexpose nzoto na ngai te parce que eza nzambe nde avandaka kati na biso eza mabe makasi. Bobo sœur divine bato bayebi na bango nzambe te oyo basambelaka te bamona yango mabe ndeni. Mpona bato bayebi nzambe te bango bamona yango mabe te bamona yango normal ke bazolata na bango baolata normal mais mpona information na bango ke baolata mabe elati nzambe eza mabe. Sikoyo elateli eza mabe mais tomoni bato bazosala bilamba babengi yango mode babengi yango fashion donc soki olati eloko mabe te ya moke te oseexpose te donc yo oza libanda masolo sikoyo bino bolingi bango baza libanda ou bien ndeni donc okwa eposa na bino te. Non eza te ke toza na posa bazala na libanda. Napesi kaka exemple soki toke na wenze batiaka kwanga libanda boye balakisi oke kwanga oyo eza échantillon mais na ndimi te biso nyonso moto moko azwa kwanga wana baexposa biso tolinga tozwa kaka kwanga oyo eza ya obata. Yango wana nde tolingi toloba eza te ke eza kolata mabe nde moto ekosala yo ozala oyo ozali. Wow, siko kolata yango tolingi na comprendre nano place nini bozo reprocher bato na elateli. Sœur divine makanisi nini oza na yango elateli ya mabe eza ndenge nini mpe elateli ya malamu eza ndenge nini? Elateli ya mabe biso nyonso toyebi ke elateli ya mabe eza ke ntango moto olati elamba moko ya ndambo likolo nano eza ndambo na se eza ndambo elateli oyo ebetisa bato mosusu mabaku me yo mona kolati bien. Elateli ya bien eza ke ntango olati décemment oleka na nzela moto nyonso arespecte moto nyonso ntango amona oleki arespecte parce que ntango elateli na yo ezoreflete qui tu es. Ok. Maman Stéphanie jeune fille surtout balobaka ke bango bazwaka baclient ebele soki balati ndenge wana sikoyo soki topekisi bango balata moko te weteke baolinga bango lisu te. Merci beaucoup papa. Kozwa client eza garanti ya libala te nakoki kozwa nanga baclient mais est-ce que vous êtes sûr bato wana bakobala yo? Akoki kozala monyo abi ye azaka mpona cope deux fois bajeune mpe to balobaka terme moko balobaka bi petit ana azaka mpona obima na ndako mare apala esali. Wow, divine okoki kopesa biso mwa ofungola nano place wana mpona cope na ya palais différence eza nini? Différence eza ke nalandaki video moko na TikTok bagarçon mo misato baye babeli babi jeune fille ya staff oyo tobima na bao tokenda na bao baboite boza na temps me oyo mpe bobima te bomiboma boza na ndako bino nde tokobala. Eshokana makasi tana mbuli onga bisiko importance eza nini pourquoi pas tika na kati ya ndako ke obima kende liko s'exposer parce que bagarçon mi balobaka mwasi oyo ya libala baexposaka ye te ntango s'exposer déjà bongo je pense que moto obala. Ok, maman Stéphanie alobaki eloko moko na libandeli alobi mutalati moi jipa mokuse alobi ya tolati bongo parce tolandi bato ya poto sikoyo biso na poto tolataka bongo mais yo oza na poto na moni olati bien ye mpe aza na poto na moni olati bien est ce que na poto tolataka kaka biloko ya mikuse? Nakoloba non et nakobakisa lisusu eza selon l'éducation. L'éducation toza nango na bato ya poto na bato ya Afrique toza ndenge moko et dépendre na éducation. Quand je parle de l'éducation naomona baparent na biso eza ndenge nini baparent bazomemela biso. Ok. Awa na poto awa eza na bato balataka mpe mabe déjà olati mpe ta sous-vêtement omoni ke eza elamba mpona yo même na Afrique eza na bato balataka mpe bongo amoni ke eza elamba epa na ye eza ça n'est pas éducation. C'est que moi je peux dire parce que biso tozwaka esprit wana kaka koloba ke Rihanna alataka ndenge nini abosani ke Rihanna aza na deux vies
aza na vie oyo eza ya public na vie oyo ya mibombaka tokolanda sikoyo vie ya Rihanna oyo ya mibombaka to oyo eza ya public eza c'est l'éducation c'est que je peux dire. Ok maman Bive yebisa biso nano vie ya public eza ndenge nini et puis vie ya komibomba eza ndenge nini yebisa biso expliquer biso nano. Nakoloba vie ya public eza vie oyo mutu nyonso omona oyo eleka na internet partout mais vie oyo ya bomba eza vie no caché oyo mutu ayebi te oyo moko ntango ozala na kati ya ndako na bino. Ok parce que ndenge Esther Stéphanie alobi elateli ya Rihanna eza yango te oyo alata na ndako elateli ya Rihanna eza oyo asene et en plus na scène wana eza babiloko mosusu basalaka oyo eza déjà bauti nango bisika bauti baimpose bango na scène olata boye o impacte so oyo bango baosala wana bayebi nini oyo baosala eza na deux vies eza na vie spirituelle na vie ya normal. Donc ceux qui la comprendre bien boyi boyebisa biso ke nakokozwa exemple neti awa na États-Unis soki bazwi yo na mosala compagnie kolakisa uniforme oyo bana kolata oyo kokendiki na ona musala. Alors est-ce que uniforme ya musala yango ndo bana kokenda ba fête? Est-ce que yango ndo kokenda ko église? Est-ce que yango ndo bana kobima na ba sortie moko ya makasi? Alors siko tolo badini bato bazolata bilamba na mikuse bazolanda ne bateni ya scène. Alors siko muto alata kabongo na scène est-ce que nanda kone alata kabongo? Tozi ba danseuse bilamba bako balataka parce que nakutana na danseuse moko na yolo médical na Kinshasa danseuse wana soki aleki na scène azobina azaka na ya moitié ni akipaka pete ayoka na so nité mais soki tango nakutani na na quartier na ndimité alata très bien OK nga moko na kamwe tu l'as dit maman mais na TV on a ta gaboité ndenge ni lola kitoko boy abi na TV za musala ah ouais za vie alors c'est quoi pourquoi c'est quoi bato bazolanda musala on est mal à la vie. Il y a quelque chose au Sœur Stéphanie le visa problème médication. Il y a problème médication tout le monde a déjà la banda parce que quand on parent déjà on a déjà strict na bana na yo le que non il en bas on a ligne monter na ligne monter et modèle on a ngana zaki na Kinshasa mais na lati pantalon ti na 18 ans. Pourquoi? Parce que na na pour nous on est permettre de tout la pantalon mais tant to coli to yo mona ke pantalon to la ton nini et ça va pantalon et pantalon et ça na elate okola ta pantalon so ngana tokola ta pantalon trois personnes to la ton trois différentes sortes parce que nous sommes ta pantalon là normal nous sommes ta pantalon dans sens mo ba bêtise ba tout bako nous sommes ta pantalon là kaka OK na tala qui émission ya fille moko ya théâtre je pense que c'est Coquette alobi na zakana dero na jouaka na scène na ka Coquette na ndako za kasasa mais alingaka Coquette te parce que Coquette aza trop agité dans mon trop agité alinga été et c'est pourquoi bango balandaka agitation Coquette wana te balandaka ka elateli ya moto asali na scène c'est que fait que on a pas éducation moto wana. OK maman Stéphanie expliquez biso nano elateli ya mozo betisa bato bato eza ya ndenge ni to yebanda no modèle ya ya kolata ba olata ya mikolo ezobeta bato bato eza ya ndenge c'est que je peux dire parce que au moins les moto mususu alati na ye excuse-moi nyonso nzoto ne nyonso emona ye nango d'après ya lobi naza sur les terrains à la mode mais yo moko ni exposé déjà to yeba ke eza parti et là te bande personne. Mais ce que bato ya lelo ndebo bino moko bikilelo soka lati bo ne masolo alors ce que to ça ndi basala ndenge ngai mpona ngai nakopesa conseil d'abord surtout na mwasi atonga mboka te nga naboyaka eloko wana nga nalobaka si lelo bato bayebaka ke nzambe yesu masi asekwi ezalaki bamama ezalaki mwasi c'est que mwasi aza capable ya kotonga mboka
ya kotonga nyonso parce que ye mutu amemaka message nga na kolobela nanu liboso nanu mama c'est une femme eza mutu kaka ote aboti mwasi amibombaka biso nde tobotaka mibali lelo tokoma mona mibali bakomi bakuluna banini ebandi epa na biso lettre F biso nde topesaka éducation soki mama déjà pesa éducation moko ya bien na mwasi na mobali bakokola kaka bien yango wana nga na kopesa bandeko na ngai conseil komi bomba eleki nyonso. Bon, sikoyo sœur Divine sikoyo pona bato balobi ke balataka bongo pasi baza kolanda bino bato ya poto oyebisa bango nini parce que est-ce que eza kaka ko ndenge mama Stéphanie alobi est-ce que tokokopie mwa parti moko ya makambo ya poto totiki parti mosusu ou bien tokokopie makambo nyonso elekaka na poto ntango balandi so balanda biso bata poto ok biso bata poto tobongisi mpona miniti nde tovandi toa na poto mais namoni te bisika tolati tose expose to tomoni te bisika tolati tobetisi bato libako donc tout comme mpe bokokobongisa bata poto balata mabe e toza culture moko te bata poto oyo bango baolanda baaméricain so tokoloba baolanda poto ya amérique baolanda baaméricain baaméricain bayebi valeur donc nalobangi bayebi valeur te ya nzoto ya mwasi biso baafricain toyebi valeur ya mwasi parce que babi éduquer une fille c'est éduquer toute une nation mwasi oza leader parce que opesa éducation na ndako oza koéduke bana soki lelo éduke bana obien lobi bafuya malamu ebotana. Et alors, il faut bien soutenir les nini ya kotambola nini ya olatela. Wow. Bon, pour soulever point moko oeza ya moto ya culture. Culture africaine na culture occidentale eza ndenge moko te. Biso na Afrique toza na ndenge na biso tomonaka makambo. Bango pe libanda da Occident, c'est-à-dire na poto bamona baza pe na ndenge na bango bamona makambo. Bon, avant na koma na Afrique biso na poto. Est-ce que tout le monde a fait balataka bongo partout? Je pense que dans la place il peut mususu oyo ko mona mutu alati mo elamba mukuse peut-être dans la plage. C'est rien moi makasi quelque bato ya kotanga eza population mobimate. Et tu vois bango bazo landa bato balati peut-être tenir à plage yo zu yango et comme tenir ya fête. Est-ce que dans la rapport tout le monde a qui bon na batenya scène c'est à plage c'est dolandi ya musique il y a scène donc bon on a nga ba mona ka o ya scène ya ba mona ya bien et dit oh et là babiloko zo les kanisa ni balé dolanda tozo ya bien tozo tika na et tozo ya bien tika ya mabe mais biso to pour faire tozo ya mabe to tika ya malam alors que c'est pas bien to mi même en erreur et puis les bouki. Ok. Maman Stéphanie, est-ce que vous pouvez me savoir sur la femme africaine à la tannée et surtout femme congolaise à la tannée? Ou est-ce que vous pouvez ça déjà quoi? Ya bona peso réponse wana tant na e poto sika na e baki na Afrique na biso tozalaka je crois c'est partout mais tozala na journée internationale de la femme tolataka chaque le 8 mars tolataka bapane na e biso na aka choqué le 8 mars na lata des pannes mais na bimi libanda na mona nga bat balati ba pantalon vu que ba yebi yango te bango ezalaka na mois de mai si je me trompe pas eza na mois de mai biso ezalaka na mars nga le 8 mars na lata liputa na moni yango wana ntango otuni nga bongo na lingi na ye biso tolata ndenge nini soki déjà bayebi ke bazalaka kuna posa otuna biso te ke oza africain ka so bamoni oka na elamba ya liputa eza 200 là biso wana africaine ni wana. Ok. Maman Divine, ndenge nini mwasi akoki kolata pour que pesa une valeur? Mwasi akolata ndenge bese na biso mwasi kolata 200. Donc il a tenu na ezala
ezala te ke osexpose kaka opesa valeur po moto apesa o valeur atalela te ntango deja olati tokoki tokolata na eloko ya mokuse biso mpe tolata ya mikuse mais ya mokuse neza te indispose motu non olati eloko moko oyo omonaki ntango oleka na nzela eza n'importe qui te moto obenganga n'importe qui te moto otelemisanga mais avant motu déjà alinga te yo moko deja ntango mitale monke ntango déjà na obima boye mpo moto atelemisanga moto wana fa se poser 1000 questions avant atelemisanga yo. Wow. ezosala pasi mpona bandeko na biso mingi oyo tozomona okomona moto azwi cycliste kaka ya pamba abakisi mwa bodi likolo atie mpe bamekop ebele basaki ebele batalon ye wana bimi conseil nini okopesa mpona ngai nakopesa conseil d'abord alati sous-vêtement feke aza normal te oui entre nous aza normal te comment fais-tu yo kobima na ndako na sous-vêtement kana elamba likolo ofeke okomi liboma siko mama dive ntango moto azobima ndenge wana na miso ya bayaya na miso ya bapapa baparent banini yo sikoyo lokola mwasi oyoka ndenge déjà nayoka ngo mabe nanga monono miyoka no mabe na miso ya papa biso bandiana nabimi na mwa cycliste mo boye nabimi mpe nabika na loporte te na chambre kaka te nabimi na zama me nabimi ntina balabala na kei nayoka ngo mabe makasi mpe kutu esalama te abana bikomela nao libanda ndako double oyo naozwa nayeba esika eutela te. Wow. En tout cas na pamboli nzambe mpona lisolo oyo ndenge tozokende toyebi ete chaque mboka ou bien chaque continent ou bien chaque pays eza na culture na yango elelo oyo biso surtout africain congolais surtout tokundi culture na biso soi-disant toza kosadapte na actualité na culture ya mindele alors mindele baza na makambo na bango mpe ya mabe basalaka oyo tomonaka awa nakopesa exemple moko mwana moko ya 18 ans asalaki anniversaire na ya mwasi azalaki américain asala anniversaire papa atuni ye napesa cadeau nini ya mariage ya anniversaire yo olingi nalukela yo abite cadeau na ye eza surprise ezaka jour anniversaire et papa bongisi nini papa azoko bitu na surprise nini mwana aza na baza ya voiture ou bien eloko nini faebisaka nasombela ye jour anniversaire mpe ekoki bafete baninga na ye mpe bafete nini tini papa atuni abi bon sikoyo obaki cadeau na yo eza surprise yebisaka sikoyo cadeau nini olingi napesa mwana ayebisi papa alobi depuis nabotama na nayebi mobali te alors cadeau na nga oyo okopesanga eza yo moko odevierge nga alors sikoyo biso na Afrique eloko ndenge wana ekoki kosalema et papa azalaki oblige ya kosala yango bon bino bato bozolanda sikoyo mindele ete bokoki mpe kolanda exemple wana eshokinga makasi parce que papa azalaki oblige osala azalaki oblige akosala mpe mwana biso asali ntango biboma te efala tika mwana biboma wana selon biso baafricain feki tozongi na mboka na biso la sœur divine so tozongi na mboka na biso eza na tribu mo babengaka baluba baluba so bazobala bayebisaka mwasi tambola soki yo tamboli boye ciba oyo ekolanda me awa na mboka oyo yango wana ntango papa alobi bongo nazongi mbala moko toza oblige te ya kolanda bato awa toza oblige te parce que biso toza na ndenge na biso totambolaka nga nakoki komona bolumbu ya papa na ngai te mais bango tozomona awa mwana ke na papa na plage baza lese
papa pe na mwana ba osukola biso tokoko sala ngote eza lisumu eza mabe il faut toyeba biso toza banani il faut toyeba ko différencier biso toza ba africain à part na ki africain na biso toza ba biloko na biso il faut to respecter. Il y a d'autres coutumes, ce n'est pas mauvais. Il y a d'autres coutumes, ce n'est pas mauvais. Il faut que tous en aba coutume na biso. Tous en aba coutume na biso que eloko na koko sate. Biso non ka komona bolumbu ya papa no ezali. Malédiction. Et à combien plus fort il faut coucher na papa. Ozomona. Siko bato bazola ta baola da ilateli ya minene. Est-ce que bako ko la appelle tambo eloko wana? So, et ça juste pour na koloba ke non. Mutu na mutu dans la culture na ye et biso et pas na biso culture na biso africain tout ça bateau to ebi ko bi pesa valeur na za ko se rappeler tango to za ki na école na humanité tango to za ki na humanité jour moko boye to kenda classe so camarade la biso moko boye ya mobile aboni sous vêtement ya mwana mwasi ko baka dire bonjour wana l'école mobiba et à Modiako et ça couleur ni na Modiako azo c'est le fait que ya ko bonda kaka la musique mais il y a bisa biso siko na minute na mona étrange et comment à la portée de tout le monde la vie ya mutu nyoso. Et tu as dit que tu as dit que tu as c'est pour cela en Amérique, ils ont les Américains, ils ont belé tout ça va venir là-bas. Il y a des esprits où tout ça va venir là-bas. Il y a des camarades qui ont été américains. Ils ont vendu dans la tête de mon rapport, c'est quand même fort, rapport c'est quand même fort. Pourquoi Babylone comme tout ça va sous ma marambo ça là. C'est pour ça que marambo bat bossa bana na boka la bango bino bo éviter bino fo molanda ka bossa la. Ils ont la raison au bango bossa la makambo na suko yo muto la raison na nos amis. Pour yo ta mo copier le compte ça. Ça c'est très profond. En tout cas, toujours kende tout ça pour évoluer peut-être bien. Bandeko balandi ya Shilo officiel TV. La kadisi pozo yo kabiso ndenge tozo kende. Eza mabete kolanda elateli ya libanda, c'est-à-dire ya bato poto eza mabete mais to landa o ezali malamu to tika o ezali mabe. Bandeko na bazana poto depuis na yebi bango bambula na mona bango elateli moko ya bongo te. Bazola ta bien. Mwana mwasi oda être moko ya valeur. Nzoto ya mwana mwasi eza to moko sacré o esengeli ebombama. Eza nzoto te ya au vu de tout le monde était. Et ça n'est pas pour la mutu moko. Et ça n'est pas pour la mutu moko. Alors si vous mutu angona na boni angote ko exposer yango mokili mobimba ba mona yango ezangi valeur. Please totika kolanda soit disant bato apoto balata ka bobi so ke to lata boy. Et da mutu apoto nyoso tout na lata ka bongo. Et puis dede toyeba ke culture eza ndenge moko te. Awa era moi surtout na basoma et dans la bateau balati bateau bakokende na plage bakende na plage bamine balata babiloko na bango bikusa na plage pour un petit temps et ceux qui à la lomo na plage alati bilamba na normal à côté de la voiture à zongi même biso bateau toza na poto et ko la passe na lata mo eloko moko eteni moko elamba ko na kende na bala na plage na même bango na plage non. Alors, bien aimé, to landa ba mi pepe mususu te parce que toza juste kaka ko s'exposer biso boko. Et tant que toza ko s'exposer, to yeba ke eza na ba conséquences o ekolanda, o elanda ka biso. O elanda biso. Ba mama na ina tu na biso boy. Ba mama na biso na tango akala, ba na taka bongo te. Mais bazala qui très respectueuse. Alors, tu vois, différence c'est ça wapi. L'assurance. Assurance ya deni. Expliquez moi ça là. Qui sur na o ba mo basalaki. Tant osala dans la lati la mali tant obima la sur ayebi que je suis une femme. Wow. Une femme de valeur. Dans la yebi na nyaza et puis avec sa assurance likolo. Donc moi na ba so bazaka ma pas la tête.
Mais biso bana to bana on a pas forme. Si les gens to pas te to zanga na ba parents. C'est parce que tu as la assurance na biso te to éviter bana baza to za yango to ni na to s'exprimer to mi la c'est déjà bana ni to za ndenge ni to za. Maman Stéphanie. Papa dit là le belo boboko oyo et fungoli bakanisi na kali susu. Ba maman bazaki trop sûr na bango. C'est quoi le web ça que bana basa mikolo basi na bango te ka mukite. To comme otambola oyo ndekola ngai mimi alobaka bibi ka mabaka to comme ba fille to comme ba fille ba agitation to miye ba lisute o dozali. Nani Socrate abi connaît toi-même. Yo moko ndo ozana omiye ba lisute okoza olati elamba na oboye. Ndakalela ki mo kalati elamba mitali no habi nazali na dini na kime biso ndo tomiye ba tolati elamba oloba biso no moninga ndeni Naomi yeba te pona nga mona mi yeba ke o nazali. Toza esu na confiance na biso mon côté. Yango moni e comme ça ba scandale. Yango moni ke monde le comme ka ko bina bina. Ki lelo na biso ezaka abo. Ezaka abo elele pesi bien no de pesi possibilité. Wow. Tozi les hommes susu awa bandeko batei biso bandeko bana basi tika na go manzoto na tika go manzoto ba mo sala zala sur na yo boko zala sur la beauté na yo zala si de loko yo lati ata so ke na mo ya moins cher ata so ke ya tombola mais zala sur na yango tika ko luka so ki obima extra so ki ndenge nini oza juste ko bi lukila ba banga mu yo moko et ndenge kana yebi na noté est-ce que pour que moi ça azwali bali il faut kaka lata kaka ndenge ya danser de ndenge nini pas d'abi que basi mususu balinga etango auti ko la bukala poni je te jure auti ko la bukala poni bo bana boni alingi abali pe kolinga tipe babalani donc pour la biso il faut kaka na lata ma bitenda wow en tout cas vous soulevez point moko est très très capital assurance. Ndeko moi c'est zala sur na yo. Zala sur na beauté na yo. Zala sur ndeko zali. Et donc yo etini nga sur la raisonner ndeko moko to zala kana na classe. Moi la moi soit na école mo biwa to bana o se kaya daki. Bon moi ça m'a bien dans la tête excusez nga. Mais baba na ko se kaye penza ya ko se ka babi boya ko tikala ka jamais ko za mobile. Mais adaki trop fier et yakosa kanate na émission. Son cas leka au bon que bana basi penya wa kena a tellement de oui moi monsieur azo bangali. Parce qu'adaki trop sûr na ye moko adaki na fier ya makasi. Mais le long ndenge mama lobi olati ah ndenge ni ngomoni ndeni na bimi ndeni. Yo ligi mutu kususa bimisa yo na ndenge na ye et no obima ndenge yo moko kanisa ki. Et là vraiment biloko moko o esengeli ba jeune fille ebele ba yekola yango. Et les lopé lisusu la to mona na ba jeune fille ebele makambo mususu ezo lekeda nini mutu soki kaka oyebisi ye kaka mikolo yindi ekomi problème. Ekomi problème. Il faut luka ba formule ata la ndenge surtout apparaître kaka. Non, vie est toujours ndenge wana. Vie est une ndenge wana. So ndima ndenge ozali. Koza la complexité. Koboma pomzoto teke oya dala voiture pela sa ifo na zo voiture. Oya la type pela sa ifo na la kolanda muninga te. Be yourself, zala yo. Zala original, koza la photocopie te. Ba maman, na pas mon livre vraiment ça bien que tout ça pour évoluer. Mais question, il comment que zo ila kana makanisi. Est-ce que bana oyo balata ka bongo babimi ba papa na ba mona ba mona babima. Moi je veux vous dire il y a de parents et parents. Et ça la parents mususu accepta moi n'était pas ça. Moi n'était pas comme bongo yé. Il y a d'autres parents qui acceptent la carte. Parents mususu maman ngana linga mwana ngazala bongo. Mwana baba benga au top. Mwana ngazala na top, azala na page. Il y a beaucoup de parents. Oui, il y a des parents comme ça, papa. Maman, il y a des parents comme ça. Qu'est-ce que vous avez dans le scénario? Par exemple, il y a le parent.
et que moi na yo côté na ba condition na ba cycliste na balabala réaction de vous attendez ah moi na ngai on donne que c'est comme na kuti moi na position bongo et là on sale na minute wana andimate nga mama ninga muta ah parce que nga moko na ba polisi nga bongo ti na koli bongo ti nga moko na mona ngati na lati bongo parce que balandaka exemple au mona na aux environs na kati ndako na kati na éducation eza na kati ndako na nga omoni mutu mo lati bongo ti donc yo ko lati na nga bongo ti. Wow, that's great. Et maman Stéphanie Lobaki et là ba parents mususu balinga ka bongo. C'est que ba parents mais bazo contribuer à la destruction ya bana ba kwa basi. Oui, ya. Si. Na ko bi ko loba oui. Ndenge expliquer biso na. Quand tu as la moi profondeur. Ça ba couple mususu. Zongo na papa lobi. Na lini mwana ngalata bwete. Mama ebisi bana bi tete. Wana eza makambo kala. Lelo eza boyete. Mama ye moka yi mwana akende oui. Et ça ba parents mususu place nga na Afrique na ndeko vivre na mama ye moka ebi mwana zala ye moko ebi mwana zala kuna kuluna na pe banda tasu ye moko mama na lobo ko bima boko bunda yo papa zotinda mwana bima bunda lelo mwana bundi lobi mwana bundi lobi kuna mwana bundi lobi kuna PCP posa papa to mama tingete ye mo patele mi abundi. Wow. Et où tu vois pe où tu pas na ye parents. Eh, ça ba parents o batinda ka bana bango vraiment bongo. Donc ba parents ebelé ba baby si aveni ya bana bango bango. Et si ko pola nini kasi balelaka. O baninga bazo bala bino bo bala te, bo vandela ka na ndaku, bo bota ka na bandaku, si ko pola nini? Swana ezasko eloko otolo ba o totanga na Bible. Je pense que c'est Jacques ou bien someone a bané copé ça dans bikanda pour positionner bané ko yibanati. D'autres temps on des jours passés dans là. Like oyebi yo moko yebi position oti. Yo moko zui mwana na otiki na mabe. Donc otie mwana pembeni na libulu, mwana dindi na libulu, ale yo bantole la nzambe, mwana na nga dindi na libulu ozaki wapi. Poko oluka nzamba sana na minute na. To oluka libala point na minute no de la point parce que yo tinda ki mwana sala mama sala. Kolela te beta maboko résultat makambo o tinda mwana sala mwana yebi. Mais maman Stéphanie so to lobani. Ba maman pe mususu ba lobaka ba ke da parce que balingi ba na bango. Et alors quand nous sommes tout le monde à Mosenga, il faut la sailler là. Et ça na dash moko balobaka. Eh ngai ba mimi ngira ka muna muna kwa biso ba mama. Eh mwana nga moko lisu moko na ngai. Lisu moko na na bobe na pasi. Mimi ba mama balobango. Soki réellement isa lisu moko na yo osala ni otambwisa mo bien. Pona ni obatela lisu wane permettre yo otambola na vie no mobimba. Et bon siko siko baby sindiso moko. O muna visu mingi. Nakoma silo moko wana. À l'époque quand on azala lisu moko. Quand on azala lisu moko à l'époque. Maman abiso na bota maino nga moko long time. Aba baleki na ngabaya. Mais maman n'a pas ko traiter ngate loko la lisu moko a bercer nga moko tu a defona bande ko ba ba camarade na ngapi ba bote mo na moko pa bango mais maman ba nga bondela e poani ni yo bondela ngate maman biso so eza error beta yo on dit mate ki yeba beti beta ma beta ngati boso ba bazana me muto yo ko deloti pour yeba ke o wona usani za mabe polo dozoni na ngoti. Pourquoi? Parce que nous avons des lisu moko, mais abandé ko sala ki lisu na moko wana eza d'éducation bien. Pour ayeba ki un jour lisu na moko koza musika na nganga pe musika eduka mu et musu mutoko aider ou azalati. Pour déjà yeba na ko mitams. Est-ce que kolenge la mwana ko bercer mwana eza kolinga mo? Kolenge la mwana tandi mwana ga alobira na sombera ebo ya tamwe na kwa mukusi oki osomberi on ça a sepela dans la pierre dès que maman lobi na a percer et a sala boya nazongi na le passé
ezalaki na mwana moko mwana wana babotaki ye moko pe mama abanga alingaki ye mingi ka nde ndenge otuni motuna ke koberse mwana eske eza kolinga mwana wana azalaki mama na ye asombelaka ye bilamba moko ya mabe oyo biso tobenga ya kilelo mwana wana azalaki mwana je crois azalaki ba 5 ans 6 ans azalaki siko na forme vraiment déjà ya mwasi mwana wana mama na ye abandi oberse mpo na ye mama amonaki aobatela mwana ye aolinga motu nyonso amona mwana ye mama nazwa aso ya mwana na mama wana jour asimba motu jour baviola mwana bato nyonso na quartier babi nyonso eza yo mama ozwi mwana aza na forme boye osukolaka ye libanda mwana aza na forme boye olatisaka ye ndenge boye koberse mwana eza te kolinga ye ozoberse mwana akoya otyolisaka na liso bongo sikoyo eloko moko ezoyelaka na makanisi don't you think okanisi te ke kolata mabe eza mpe cause na yango mpe mosusu eza baparent eloko nini etinga naloba boye parent mosusu aza na mwana ya mwasi amoni mwana ya moninga ya mwasi alingi mwa mutu moko boye azoya na sache na maboko yo baninga bango bazolekisa baparent na bango yo vandelanga kaka na ndako nalatisaka yo mpe bimakende koluka mibali ntango ozobima otinda sikoyo mwana akende abimakende koluka mibali aolibao na ndenge est-ce que osungi ye ou bien otindi ye abeba lisusu davantage wana natalaki na émission koluka mbongo mpona olesa baparent ezaka te nosaki nyumba natali na émission jeune fille ya 15 ans jeune fille ya 15 ans aza jeune fille molai mbinga cordonnier atonga mapapa pour alesa libota ne pour ata ma classe eza ba manière ebele oyo ko travail koluka mbongo po lesa libota na ezaka te na osaki nyumba eza mpe kaka te na kosexpose parce que ntango oza kosexpose wana oza kosexpose kaka na malade te na milimo mpe lisusu mama deve natininga siko na raisonne so eloko mosusu namonaki na Kinshasa batie je crois na Pont Matete jeune fille azokumba moto aosala taxi moto na bamibali mpe akumbaka moto abimi badatonga azosala taxi ya moto tititi akangisi mbongo na ye na poko azongi lobi abimi kaka ndenge wana akomi na moto mibale akomi na misato epuis azozwa soin ya libota na ye alors différence eza wapi entre bajeune fille oyo andimi asalaki cordonnerie atonga mapapa pour kazwaka mwa quelque chose andimi akumba na ye moto pour kazwa mwa quelque chose bamosusu baozala même misala ya construction pour que azwa mwa quelque chose na oyo alobika na expose nzoto na apase nzoto nange eza marchandise wana na koloba ce qu'on appelle une femme forte femme battante eza nde baoyo wana baza baomipesa misala oyo bamona te ya mibali oyo bango bamonake mwana mwasi akosala mo te me bango baosala yango na kati ya construction kuti mwana mwasi na kati ya moto na moyo kuti mwana mwasi azotonga mapapa mwana mwasi wana eza femme forte femme battante bato akosoutenir nde bango wana eza te baoyo baza kosexpose wana nde wana ya koluka mbongo na ndenge mabe bien aimé en tout cas tozokoba na masolo na biso eloko bandeko bazolakisa biso awa ezali juste kolakisa ke mwana mwasi aza il faut essayer ozala femme de valeur et femme de valeur eza femme oyo aza kose respecter eza femme oyo aza komibomba eza femme te ke no kokanisa te ke solution ya problème na yo eza kaka kokaba nzoto na yo ondeyo akolivre ya koexpose nzoto ya kolivre nzoto eza na makambo ebele okoki kosala mpona kosunga même baparent na yo mpona komisunga yo moko epuis mpona koassure avenir na yo alors bien aimé tokanisa te ke soki totiki nzoto na biso libanda soki totiki nzoto na biso na polele bato nyonso bamoni yango nde tokozwa solution na oyo tozoluka mama Stéphanie tolobi quand même makambo ebele nayebi te conseil nini ezouta mpenza kati na motema na yo parce que makambo ntango tolobi awa epesinga pasi alors
conseil nini yokanisi okoki kopesa baoyo bazolanda biso et que même maintenant baoyo babandaki mpe s'exposer bacomprendre que bazalaki na erreur et bachanger. Merci beaucoup papa, merci beaucoup bandeko balandi biso bazokontinue mpe kolanda biso. Conseil na ngai na kopesa batika bamibomba so bamibombi ezala bien toboyi te olata eloko ya mokuse olata robe ya mokuse olata nini na mokuse me latango na kati ya ndako na yo na kati ya ndako na yo ya libala ezala na valeur mpe olata mo libala. Nazosela bino pardon bandeko na kati na nkolo tobomba nzoto na biso tobomba nzoto na biso s'il vous plaît. Conseil na kopesa bino. Mama Divine, eloko nini okoki contribuer na bombe ya bandeko? Encouragement nini okoki kopesa bango, leçon nini okoki kolakisa bango mpona avenir na bango? Eloko oyo nakoloba bino bandeko balandi ya Shiloh Officiel TV, eza trop tard te mpona kochanger. Quand nous bandaki ozala pe na makasa otika mpona ochange lo mosusu. Nzambe aza capable ya kochanger yo soki yo moko okoka te, parce que la Bible dit tout est possible à celui qui croit. Donc quand soki ondimi na motema no mobimbo changer, nzambe otiko te, parce que l'or et l'argent appartiennent à notre Dieu. Cherchez premièrement le royaume des cieux. To luki elonia nzambe luki bokonza likolo o nyonso etikali wana elando bambongo wana, peut-être oluka ona ndenge pasi o souffrir pour luka mbongo wana, mais je pense pas que sur olandi nzela nzambe onyoka mapeka pour luka mbongo wana eza trop tard te. Par contre ndenge oza s'exposer eza bamaladi la bamaladi ka physique te mais spirituel aussi. Bamaladi zoya ndenge na ndenge tomona baviole ko baparents baviole bana bango because of this. So if you try to stop soko meki ko tika ko changer, je pense pas que nzamba ozala incapable ya ko kokisa oyo ozala na posa motema mi pesa vraiment mobimba pa nzambe motema no mobimba lobaki zwa décision lobaki na tiki nzambe na mitiki ya maboko no yesko sunganga nzamba otika bandeko balandi ya Shiloh Officiel TV na kanisi boyoki ba mama, merci mingi na conseil kitoko oyo bopesi na bandeko oyo nazala kondima ete ekosunga moko na moko oyo akozala na bonne volonté ya ko reconnaître libunga na ye et puis a corriger. Et tozongi sous ce pas ba mama conseil to bopesa bino ba mama ezali oyo botika kotindika bana na bino na mabe. Ma maman ebele boza source ou bien base ya perdiction ya bana na bino ya basi. Obota e marchandise na yo te. Obota e te po ke aluki rombo ko aboki sa famille na yo. Et puis koluka mboko pe za te ka ke a exposer njoto na ye pour que yo ozo mona te ke yo zo bomaye. Parce que apesi yo lobi okufo ke ime okotika ye. Otikele na condition nini héritage nini okotikela ye babi parents lakisa mwana nzela ya nzambe po ete lobi ata soki yo oza te akosouffrir te totika kolakisa bana biso nzela ya mabe soki mwana moninga abali ya yo na bali te yeba te zelo kwa temps bis ezo continuer mwana moninga akomi na arène na ye akiti ba mususu bazo continuer ti mwana ba okoma na arène na ye ba kokita ezate ke na mwana moninga pambola mi yo komi mutema moto il faut ye pas zaka ka ko ya yo pas zaka ndenge ko ya moninga eloko nyonso eza na tango na yango toyeba ko encadrer bana biso toyeba ko sunga bango et puis na loba eloko na ebite soki ya solo pe to lingi bana biso pe soki to lingi bango to ko exposer bango na mabete to tambo na obanga nzambe soki biso moko na bo ba parents to tambo na obanga nzambe ekolanda pe tie pa ya bana biso et puis bana biso bakozala lipamboli
non seulement pour la bango moko lipamboli pour la biso et puis lipamboli pour la nation. Lipamboli pour la nation. Tika nzamba pesa biso makasi. Cette fois continuer à inspirer biso lisusu davantage. Toye bandege nini toza ko memela ko encadrer bana biso. Please to boneli bio na bolingo na Nzambe. Femme africaine aza mwasi a valeur. Aza mwasi a mi bombaka. Aza mwasi a mi batelaka. Aza mwasi oyo apesaka nzoto na ye kilo. Tokoma tolanda bizaleli mususu te oyo ezosilisa biso valeur na biso ya bato.